Voilà, ils sont avec nous sur ces plateaux de Kin Matin, la pléiade féchoise. Sur ces plateaux de Kin Matin, le plaisir est pour moi, on a à gauche, à droite, mais je commence par le coordonnateur qui est avec moi, il est juste à ma droite. Bonjour Cordon et Bouye Ibola, mon Kin Matin, tout est sur beauté. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Bonjour aussi à toi. Merci. Comme tu venais d'introduire, la pléiade féchoise, c'est une force de réflexion, comme on le dit. Il n'y a pas de souci. Essaye un peu, il y a un résumé dans 2 minutes. Pléiade féchoise et Zanini. Bon, la pléiade féchoise en résumé, et pour aller très vite, c'est une force de réflexion et d'action, un rempart contre la stigmatisation et un vecteur de progrès. Ça, c'est ce que nous appelons la pléiade. Donc, ce groupe que nous appelons pléiade se donne pour mission de veiller à l'intégrité et à la justice afin que chaque décision puisse contribuer au bien-être collectif des Féchois en particulier et non aux intérêts individuels. Donc, pour la lingala, ils allaient groupe de réflexion de notre lobby, ils ont sanguissa, ma jeune intellectuel Féchois, où ils bazo vivre dans la ville province à Kinshasa, ils ont consulté le pôle la diaspora ya Féchi Awa. Alors, batuana, ba jeune basangani wana, basangani pour l'objectif moko ya ko sangisa. Bakonzi, oyo tozo benga en français, ba notable na biso ya Féchi, baza na portion à pouvoir, l'État a pesi ndingisa na makoki, na nzela mibeko po basala, musala. Merci beaucoup. Je rappelle que territoire a Féchi, ils ont 2 députés, des députés nationaux, sûrement. Je dois prendre à présent monsieur Rodrigue Toumenga, qui est le coordonnateur adjoint de la pléiade. Ndeko Rodrigue Mbote, vous l'avez dit matin, tu as bien. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Tout le monde déjà coordonnateur général a éclairé déjà à Limboli. Mais la première question, tout le coordonnateur adjoint, parce que tu as remarqué, vous avez mandala là, tout bien ngala et ligne kolobanini, likambo ezali nini, parce que biso na Afrique précisément en RD Congo, tout le monde mandala là aussi yali likambo ya pasi yali côté nini, pasi est touché côté nini, nini sali que tout le monde a bino na mandala la pléiade. Bande ko nyonso ya Kwango bazolanda biso cette moment na PCP mbote na ba forum nyonso ba Kwango presse avec Paz Miluta actualité Kwango na moni bande ko ressortissant Lufuna bande ko nyonso en tout cas Féchi se développe donc na PCP pléiade donc na PCP bino mbote mingi coordonnateur le mbole la biso mandala la otina nini. Merci beaucoup Tata. Je vous en prie. Mandala la oyo eza sinya mawa. Tout dans la parce que babomel biso ndeko na biso enseignant akendaki à salaire na ezaki lendi na banque Ecclesia ake kuna mbutu na ba agent payeur non boy parce que azaki na droit na ye azwa mbongo na ye mais malheureusement azu balle réel ya militaire policier a affecté balle. Enseignant accueilli kozwa mbongo na ye na pléiade c'est précisément ou préciser le bisonné na secteur nini na kwa nini toza na village Ngala Mutundu, oui na secteur ya Ganaketi, na territoire ya Féchi et na province ya Kwango nde ancien toza kuna ba image on ne peut pas comment on ndenge Nathalie molakisi akoibwe na makila na nzoto epesi mwa pasi mingi mais qu'est-ce qui s'est passé et les cas qui ndenge ba komati na niveau et enseignant kozwa balbo na nzoto pe abungisi bomo ina pona o ezali droit na ye eza pasi des journalistes ya kolomba biloko eza pasi parce que enseignant fonctionnaire
azo mérité salaire. C'est un droit. Ok. C'est un droit. Mais depuis un certain temps, tu as constaté que tu as une banque qui est foot, enseignant, fonctionnaire, n'a fait chier. Et ça vraiment irrespectueux. Cette banque est irrespectueuse parce que au moins 3 mois, 4 mois, fonctionnaire a eu salaire n'a été. Enseignant a eu salaire n'a été. Et elle va jouer au lieu de foot enseignant normalement et il y a maintenant des couacs. C'est comme ça, cette fois-ci, Air Bank qui est dans Nganamutundu, dans le village de Nganamutundu, dans le secteur de Ganaketi, dans le territoire affiché, Air Bank qui est arriéré il y a 3 mois. C'est normal, c'est grave. Arriéré il y a 3 mois. Pourtant, l'État a mis sa bombe. A payé ça à la banque. Pas que nous fout à l'enseignant. Et surtout, il y a gratuité. Mais bon, on a pris ma gratuité. Mais na retard, na barrière à 3 mois, 4 mois, c'est grave. Likambo et photo landelango bakonzi amboka, vous les députés affichés. Boali mibale. Boali mibale. Boyebi ce qui se passe na fichi. Enseignant moko tu ko perdre vie na par balle pour na droit na ye. Na ye pa na yo, na zonge pa na yo ndeko Gaëtan Kusoba. Gaëtan, tout ce pays koyamba yo lelo na qui matin vous allez parmi les conseillers, mais il semblerait selon les informations tous anango liaison à banque wana to ya bo kabolimbo wana et bandaki na Ecobank ndebo limole la bisonel tous apena ba précision à bien pana conseiller ma tondi mingi ndeko journaliste na mutuna otuni na kwa ikoyate ko voir na ngande na ko lobana zobela la hospitalisé. Mais na tie malade na ngai sima na ye pona oyo komeli na surtout que vous en appelez oui, félicitations à vous, hein, Pléiade. Merci. Oui, problème est l'État congolais a signé un partenariat ou un contrat avec la banque commerciale pour na kosunga ba fonctionnaire de l'État. Voilà tout pesi balongo na mingi na mokonza mboka. Et mokonza mboka a décrété gratuité d'enseignement. L'État fa futa basaki. Ce n'est pas seulement dans la gratuité, et au compte même tous les Mbongo ya voilà Mbongo ezo kende par Ecobank. Ecobank a signé un partenariat na microfinance moko ba ko benga Ecclesia. Chez nango ezali na Kikwiti. Auto fongola sirikisa na ye na kwango. Yende esengel que nous futa basi. Les gars na Kikwiti après ye kwango. Voilà, après ye kwango. Pour e mata kuna ngana keti. Tangu bakei bakende kofuta bakomi barrière eleki molakisi babengi ye tourner ko za lo meya la ye ngai tala barrière na ngai ndengeza boko pesa ngai boyi na kosuka boni na bana na tala sali 3 mois tractation et salami na kati na bajan payer babimisi libanda tango zo ko libandika bazola policier bamsuba ningane basene ba yeko défendre azana droit parce que ça droit na ye l'état pesi ya makoki wala. Mais les journalistes vont dire que la gratuité c'est seulement la banque ou la clé de foot seulement pas enseignant. Les infirmiers, les médecins, tous les agents qui fonctionnent dans l'État. Na mutu na bango. Matata ekoti. Pas policier moko abeti massa silikolo pour la disperser bango. Mais moko à bout portant pas ezui ndeko mulaki sur place à Koufi. To meme bino ba image de ça bomoni yango. Tant on décolle à Koufi, c'est même pas yes pamba. Na minute au mouchou soit gravement l'hôpital général référence il y a territoire à faire. Tu causes comment ya mulakisi? Mulakisi comment on est mukawa? Mukawa za mon village nini? Donc ngana mutundo ya site ya pays oyo banka pona. Très bien. Sika ndai kukuta liwa. Auchi bamboka ta pembeni kana ngana mutundo. Na kawai. Alors, mouchou soit appelé gravement na moment na yo balabino na hôpital général à Fèche kaka na bal tango ezuye na tolo et perforé el bimi et que son mouchou na lipeka asa gravement na hôpital général à référence à Fèche. Merci beaucoup amis fidèles téléspectateurs congolais congolaises Boali. Donc je pense que toutes les dispositions seront prises hein? Donc le gouverneur Willy ingénieur donc sécurité base à disposition batala un cas ya enseignant oyo atiki biso pona droit naye pa na yo rapidement maman Rose India yo zali membre situation est commis aux appels na Pléiade Féchoise
boni likamni no ba na situation oyo et ça l'est mis depuis c'est lundi lundi 19 le loto ali jeudi 3 jours eleki malobani no ba qui s'attend que membre ya Pléiade et le lobani no ba na bana nyonso ya feshi ya kwa en particulier feshi ba Hollande so nettement. Merci mingi de continuer matondi mingi na parole de Sénégal ya liboso na koki ko kendete sans ko présenter sincères condoléances na biso na corps enseignant nyonso ya territoire ya feshi. Malamu. Plus particulièrement ba oyanga na mutundu ya secteur Ganaketi na famille biologique ya enseignant na biso atiki biso. Papa journaliste ndenge ozali ko mona biso awa feshi eza na matanga. Soko moni mandala la biso ba africain ezo symboliser kolela. Feshi ezali kolela. Ba enseignant feshi bazali kolela de partout bazali kolela. Tozo ko condamner yango meurtre ya oyo na dernière énergie. La dernière énergie tozo ko condamner acte oyo basali na ba policiers ba tindaka na ko accompagner banque ya ecclésia na dernière énergie ba bomi enseignant na biso. Il faut que la justice soit faite. Wana justice il fallait salima. Justice c'est salima yango to ko benga mokonzi yango ka chef de l'état président de la république. Feshi et voté on a 100%. 100% feshi voté kota makambo oyo. Justice c'est salima pona ba enseignant na biso. Oyo mususu kutu ndenge to koloba o azana hôpital soin approprié. To yebine noté nous ne souhaitons pas to yeketa na yesu. Bota etikali bongo famille etikali mama na bana batikali tala ke pe esale makana site ya tikaki libota na ye. Ote bazali kuna na mboka ye na bayebi papa ke ndaki ko mbongo mais bayoki ke papa akufi. Ba ko zongisa papa ebembe. Eloko wana to déplorer yango feshi eza na matanga même biso ko mona boye bana ya feshi Pléiade fesoise to zani na Kinshasa ba ressortissant ya feshi to sepeli na yango to bitete makambu oyo ko leka boete président de la république fa yo kamungo na biso il fallait to lobela nengo moni biso to telemi awa po président de la république bisika ozali kota makambu oyo justice salem na ministre intérieur po ba policier oyo ba pesi mission ya ko protéger population na bien na bango ba komi corps lali merci corps lali wana ba komi ko boma o ba kimi kutu mission au président de la république atinda bango apesa bango babaluki au lieu de ko protéger population na bien na bango mbongo wana babaluki babomi babomeli biso enseignant. Merci. Merci Madame Rose India bomoni na pasi mingi tant tozali komona ba bloc aboye zo le kanamboka na biso ça fait trop mal. Bokomi lelo ba député, bokomi ba ministre, bokomi ndenge bo ali to komi ba pandisa soki bangote. Mais nous devons quand même tout traiter bango na lo lenge yo longo ba pona ko futa mola ki si enseignant. Et comme il y a un boye nandenge ya mabete mais nalina interpellé la députée Mibale Boali na feshi veut prendre toutes les dispositions pour que la justice est salama bino pe ba autorité ya la police au Boali na ba secteur wana bozo ba disposition que la justice est salama pe et tombe na likolo parce que molakisi à la libre likolo ya droit na e ezali passe nazongeli au cordon crispin ba difficulté ni mozana ngona feshi et quelles sont les dispositions prises na niveau ya Pléiade fechoise au bozui na ba moment tozali pour les jours à venir. Matondi mingi ndeko journaliste biso na Pléiade tozi ba décision boye ya liboso tozo interpeller ba konzi oyo bazana responsabilité ya sécuriser population bazwa ba charge na bango à main pour kima ezala parce que tokolingate na ba partie ya zone na biso donc na territoire fait chikuna tout ça caractérisé na makamba ba guerre et to ya komona lobby insurrection et telemi lobby kuna saliboye et ba ben descend et bandi wana biso ba jeune na Pléiade fait choix c'est pelaté na ba konza modèle wana très bien. Soki balingi ba sali la peuple na ndenge peuple apesi bango mission ba respecter peuple ba pesa kimia na peuple parce que na ba zone wana déjà tozali wana difficulté ezebele yo moko monsieur le journaliste je pense aux journalistes otambolaka province ya Kwango na tamboli soki otali kuna difficulté déjà eza ebele makasi. Alors, oya ko bakisa susu likolo ya oyo mususu zo bakisa mabaliwa boye
ozomona tolati mandala totana sengote toyaki penza pona ko kajole mutu te mais toyaki ko ganga po bakonzi bazwa ba responsabilité na bango amen parce que oyo aza mokonzi azuki bokonzi na peuple mais azolinga kosalela ete alingi kotia ba vuzu biso nde peya tokotelemela pe te kodénoncer tokoya na ba télévision parce que mboka yo moko journaliste ozomona tozana posa kimia na mboka na biso. Tout à fait. Le pays n'a plus besoin de l'insurrection dans la zone oyo kimia ezala banda colonisation. Merci beaucoup. Je rappelle, il est avec nous sur ce plateau, c'est monsieur Crispin Kidinda qui est le coordonnateur. Il y a Pléiade, excusez-moi, il y a Pléiade Fessoise. Je prends maintenant le coordonnateur adjoint. Coordonnateur adjoint, n'a évité ceux qui vont accéder à Pléiade, la disposition est en dégainée. Parce que tout le monde a bien fait bozala qui n'a pas aïba souba, beaucoup l'immobilier a 2 minutes rapidement. Ah ok, merci les journalistes. Nous sommes au hasard pour l'intérêt général. Hasard le bienvenu. Il y a Féchi. Il y a Féchi vraiment surtout. Hasard le bienvenu à Pléiade. Parce que tous on rappelle ça une corporation mon côté politique. Les apolitiques. Les apolitiques. Très bien. Les apolitiques. Tous on attaquer le mal, tous on dénoncer le mal. Mais toujours pour encourager aussi le bien. Ceux qui nous donnent les lots, bien, tu peux te fleur, tu jeter pas fleur. Donc, tout ça d'abord la politique comme la vie, toujours pour encourager le bien, mais nous dénonçons les mal. Merci beaucoup. Très bien, merci le coordonnateur adjoint. Naye Panao Maman Rose. Pour nous, maman nous sur la zone c'est net moment, maman ya Kwango en particulier à Féchi. Un message nous cause en particulier en tant que membre ya Pléiade. Pona ba maman nous baye kolanda biso et surtout ba maman oyo ba jeune fille ya basi bazana kati ya Kinshasa na bengi bino kolanda vision ya Pléiade boya kokota porte eza kofunga ma poto défendre ba intérêt ya territoire na biso bokota botoke porte ngamoko ndeko na bino ya mwasi nazali abo moni ngai ezaka ka pona intérêt ya Féchi intérêt mususu ezali te ba politique te eza intérêt ya Féchi boya tokota to bunda bitumba pona territoire na biso. Merci beaucoup, amis fidèles téléspectateurs de Canal King Télévision. Bonjour, journaliste Isaïe Salongo. Merci parce que yo zalaranayo motoya batunyonso. Le territoire n'a pas de député. Non, les amis au plateau nous donnent leur numéro de contact. Félicitations, c'est de la part de David Luhangu. Féchi dans les oubliettes, totalement de la part du gouvernement. Féchi n'a que 4 secteurs, d'où même l'administrateur ne sait jamais contourner son territoire. Mon frère journaliste vient m'inviter au plateau, il n'y a pas de problème, les numéros sont affichés au bas de l'écran. Si vous avez contact Nabiso, Toye Bandeni, Tokosala, Ndeko Gaëtan, Tozongi Nayo, Oyokinde Bandeko Balobi, Bissonne sur le plateau, Tozana Passipé Mawa, Yaromona Molakisi na Sebo, là, il y a une réaction, un message de côté belé, je ne sais pas lire, un message de ce pote qui est Nasuka, Nalina Zoa Bandeko Basingi sur contact. Bako Salandeni pour pas contacter Bino, je ne sais pas si je dois accorder la parole au coordonnateur ou M. Gaëtan rapidement pour un contact à Pléiade comment Bako procéder pour Bakuta Bandeko Bele Bazo c'est un contact rapidement. Merci de journaliste. N'a pu répondre à un message à Ndeko Nabi Saoutou Golobawana que Féchi n'a pas de député. Wana bu Akolimbis. Banda voilà banda dossier ou bandaki na répété contexte ni a commis le message na yé oui donc banda dossier ou bandaki ba député ya Féchi balalité to la lisi bango pongité OK très bien to déranger bango bilili ezali wala ba ko komona to déranger bango pour la dossier ou banda ndeko wana kufi ezali télé vérité donc balali pongité ba kombo ya ba député ezali télé vérité ba député na biso ya Féchi mama ko litu kamata nkulu OK pe fiston buka balali pongité tozo ko benga bango butu pe moi pour la dossier wana balandela yango parce que ba koti yango bango pe balali te lobby to tu ko mona mama ko litu interpellé ministre ya intérieur pe honora fiston buka mon choix information ministre intérieur ministre provincial ya Kwango c'est monsieur c'est fidèle OK d'accord. Donc, interpellé ministre, mon souhait pour information, parce que pour moi, je suis député, Excellence Timothée Nzundu, c'est le ministre de la Justice. Justice, hein? oui. Excellence Maître Timothée Nzundu. Maître, Excellence Maître Timothée. Naïbi ba capacité au nous Simba dossier. Pour preuve, tous ceux qui t'en a fait chicalamité tout l'année. Ndeko Gaëtan, la tous ceux qui n'ont pas de même l'union qui n'a pas. Donc c'est ça, bah député, tout le monde s'est pongité, toujours coincé bango.
parce que et ça bel lecteur na bango ta muto atiki libo bana tiki bana 5 moi si na zemi moko ça gravement à l'hôpital le bateau benga tout ça la cotisation pour que tu évacues avec une charge quand kokolo pour la prise en charge. Merci beaucoup, messieurs, mesdames. Madame Rose India, membre de la Pléiade Fessoise. Vous avez 30 secondes. Merci min papa journaliste eli loba suka ezali ko pesa mbote na bana feshi nyonso bipai nyonso baza kolanda biso na moment oyo na ba honorable na biso ba oyo ba ko accompagner biso na likambo oyo bana na moni mingi honorable Fiston Buka bisika azali na mama Colette Lukamata na ba notable na biso nyonso bisika bazali Sonance Fabien Boko Matondo na pesi ba mbote mingi. Merci. Coordonnateur adjoint, le mot de la fin rapidement. Oui, en tout cas nous allons lancer d'abord de donner le numéro comme vous avez dit. Merci parce que bandeko bali na bosenga na rapide. Tozo pesa mon numéro na biso ba zongoza 082 34 10 955 082 34 10 955. Ceux qui va bengi biso toko yamba bango pi toko travailler na bango tous ensemble. Alors comme nous avons rappelé que biso tous travailler pour l'intérêt général, pas pour les intérêts individuels. Bandeko balanda biso, nous allons accompagner les députés. Tous avons été pour nous diviser et le groupe de Santo zala uni. Parce que dans zala uni, batonga kwango wana, batonga kwango. Ceux qui a sali, a le comme malamu, mais Y a bandu attaqué. Y a sali le comme malamu, X a bandu attaqué. Non, biso ko to yena katikati. To kozwa oya malamu, to tombole yango, oya mabe to dénoncer. N'importe qui a zana ezala honorable télé za honorable biso to ko dénoncer. Ceux qui pa tcheba kwak pour Pléiade tambola te to ko dénoncer. Et pour la Pléiade Simbate, biso to appuyer pena Pléiade, c'est dans les bons déjà. Cordon Lilo Babo Kabwani rapidement. Non, je dois prendre monsieur Gaïdan, le mot de la fin. Mot de deux personnes, tout ce que ça accordons. Oui, bon, mot de la fin. Na kwa ko pesa mbote te pasa na matanga na zoli na mawa mais na pesi na molongo ali na ngai galvani ko so ba isika bani na pesi ta kaye na pesa ye pe na pesi kondute na meka aka oui na pesi mbote na honorable Fiston Buka honorable Colette Lukamata pe na maître d'école oyo asali kena zala ko maboye professeur Lapika pe capitaine na ngai équipe. Merci beaucoup les cordons Tozo Kabwana Liloba Yabo Kabwani dans une minute parce que nous courons derrière les temps. J'ai encore des intervenants. S'il vous plaît, vous êtes. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Liloba Souka eza Liloba il y a interpellation. Tozo interpellé gouverneur ya Congo. 30 secondes. Azoba disposition na yé parce que Kawana eza makasi. Le gouverneur Yakwango, ministre de la Justice. Ministre de la Justice, ministre intérieur Yakwango, Zoba honorable député, nationaux, provinciaux, ba décision on a pour calmer Kota et Ecclesia Bank na Ecobank et Zoba responsabilité parce que Mongwaneza l'État est à Bangote. Et pour finir, comme en tant que responsable, la Pessimbote na honorable Fiston qui nous accompagne aussi et na Bakomba Oyo. Et na honorable Colette elle nous accompagne aussi na bakomba oyo, sans oublier le professeur Serge Tupila et elles ont accompagné biso le leader Cox Koko Moyangi bien kaza musika et à la fin ba notable nyonso oyo afeshi ba oyo na monité ba ya ba accompagner biso parce que démarche eza ebelé pour tout kimia to boy désordre. Soutien total. Merci Cordon. Territoire Merci beaucoup Cordon Crispin, coordonnateur adjoint. Salutations à deux personnes parce que je dois pouvoir recevoir Kati Katinga déjà qui va faire son entrée sur ces plateaux. Merci beaucoup. Bon, c'est qu'un coordonnateur à l'hôpital. On a topé ça bambote. Mais c'est parce que nous avons rapidement. Oui. Na pesi mbote vraiment na mon coach, mon maître le professeur Lapika Dimofo. Na pesi mbote na bandeko nyonso oyo bazulanda biso. Donc sans citer les noms. Voilà. Robert Kitoko, Alda Konga. Merci beaucoup, messieurs, mesdames, amis fidèles téléspectateurs. Nous allons pouvoir prendre Kati Katinga.